Nga naluka bato baleki nga mpo nakoma lokola bango. Nakoenvie bango. Ferre moi oloba yango. C'est le grand qu'on envie, jamais les petits. C'est lui qui envie quelqu'un qui est inférieur à lui. Boka maloba na ye moi oloba yango. Sikoyo nga nakoenvie bato ba inférieur na nga. On vous a monté avec des petites histoires à dormir debout. Oh non, alukaki poste. Oh. D'abord, c'est que je suis l'équipe na bino wana. Na envier poste ya ndenge nini? Po nga soki neti kozwa poste. Faut ezala nayebi te. Nayebi kutu te. Nayebi te so naloba nini. Et puis c'est tellement difficile de travailler avec Ferre parce qu'il y a yoka neti. Tracy autoloba bango que c'est lui-même qui gère ses pages, ses comptes et tout ye moko. Tofingaka Tracy à longueur ya bamikolo Tracy, Tracy, Tracy anga na billet te. C'est l'artiste lui-même qui gère sa page, qui gère son compte, ses comptes. Sikoyo. Sikoyo likolo nango tosala ndenge bayelanga babiloko mwa lokuta awa non eh, lokola olukaki poste ozwi te oh. Omoni bon eza yango normal bino nde bomona makambo ya ndenge na bino. Moi quand je viens chez Ferre, il se lève, il me salue. Pour moi c'est le plus important. Tema apesi nga mbote, c'est mon ami. Voilà, c'est bon, c'est vrai, c'était avant. Likolo nango Nayebisaki bino ke bato mosusu bakotisa bango na business te. Mwa mwasi wana boyaki na ya bozolinga bomona lokola aza extraordinaire. Qu'est-ce qu'elle a apporté? Rien du tout, à part ba merde, excusez-moi les termes. Na temps moke apanzeli bino orchestre oyo alongwe oyo akei hey, hey, Charlie Prince azalaki na raison hey, bo fingani fingani basecret to ebimi awa nsima nango. Finalement elle est partie, elle est partie. Au lieu bovanda boréfléchir, bozonga bocomprendre eloko nini ezodérange orchestre na bino, non, bino boyaka kofingaka na bino kaka bato. Finalement vous n'avancerez jamais. D'abord mpo moto ayeba esika azokende, faut ayeba esika auti. Celui qui ne sait pas d'où il vient, il ne saura pas là où il va. Simple conseil na opesa bino: prenez le temps de réfléchir, évitez d'insulter les gens pour rien. Ce sont des ennemis de plus na vie ya Ferre. Akokobunda bitumba na baenemi ebele ebele na nzoto na ye te. E babinemi yango banani? Bato bayebi bien, bato bavanda ye bien, boolukile baproblème. Soki batalisaka mandoki, batalisaka Ferre mandoki, Ferre va pas résister. Moi je sais que c'est un garçon qui supporte pas les chocs. Nga nayebi ye bien. Soki batia ye poids, mais seri ya kala, bato afali batiaka ye pression awa. Ferre asalaki 5 ans asalaka album te, boyebi yango te. Sikoyo bato yango bazalaki mosika, mais bato baza proche na ye, boluka problème na bango, seke bolingi ye te. J'ai compris ke bolingaka ye te. Moto neti ngai bongo okomisanga mpenza ennemi ya Ferre. Tozala mpenza sincère, soki okomisi nga ennemi ya Ferre ke na bibo natalisi mandoki boye, je vous jure, je vous jure, Ferre atika musique, aotika. Et je sais beaucoup napia bino somo eloko moko sikoyo ya bongo eza ebele. Boyebi nzembo Ferre ayemba ya Mimiche Bas, JP Mindie Wili Tembela masoyo salinga okofuta nyongo ha. Bokende koyoka nzembo wana sikoyo. Napesa bino sikoyo somo mpo moto boolukele baproblème, boyebi ye bien te. Naza nango ebele stock. Alors botika, botika Ferre. Nzembo wana bayembaka yango boye: natia yo na projet ya makambo nakosala na vie, ozali celle qui s'appellera mon épouse, la mère de mes enfants, moto nzoto pema banzoma poni yo une élection ya miss de mariage. Boyoka bien, boyoka bien phrase: natia yo na projet ya makambo nakosala na vie, ozali celle qui s'appellera mon épouse, la mère de mes enfants, moto nzoto pema banzoma poni yo une élection, d'accord, ya miss de mariage. Bokende koyoka soki ye ayembango ndenge nini. Lokola bolingi topelisa moto, eloko moko nabeti bino na journal lelo yango, bokende koyoka yango sikoyo. Titre nango nabosani, eza nzembo ya Mimiche Basi, bayembango, je crois, na Les Marquis. Yokata mawa ya masoto vivanga na yo, yokata mawa. Boyokaka partie wana, paragraphe wana. Natia yo na projet ya makambo nakosala na vie. Ozali, napesi bino phrase exacte nde bayembaka. Bayembaka yango, ozali celle qui s'appellera mon épouse, la mère de mes enfants. C'est-à-dire, c'est un homme qui dit à sa femme, à sa copine, tu es dans mes projets. À l'avenir, on t'appellera mon épouse, la mère de mes enfants. Qui veut dire, nakobala yo. Ozali celle qui s'appellera. Sikoyo bokende koyoka bayemba yango ndenge nini. Bongo boya tosolola. Prenez le temps, allez écouter. Allez écouter. Bongo boya tosolola. Ok? Bolingaka te kosala makambo mpona sentiment, sachant bien que ça peut se retourner contre vous. Nayebisaka bino, tout ce que vous faites, ça va se retourner contre vous.